Mateya na biso senga sagesse, senga discernement, senga compréhension, po toza awa ebele tokoluka esika ntango bino bajeni eloko batie moye eza nango oyoka kofungola matoi yenda koyoka esprit esengelaki oyokaka esunga esa lelo eloko esalinga mpasi okangi makasi azwa na kati ya eglise mwa bato atikali moke. Nzambe bango nyonso Nzambe abengani bino, atikali moke. Alobaka mpona kotima mopepe makasi na mokolo nyonso biki te bakeli incompréhension, baboyi kotindama na mitindo nani ya bayebisi okende koyeba te kotokanaka te yokanisa yango nyonso bazokende bakala te bakende base trouve bakoma wapi. Nayebi so soki ozala mayele kangama. Ngai nalandaka motu te, bango nyonso nabengaka motu me nalobi te bozokende église ekeke bakosuka remplace yango bokende mpenza pa remplace. Soki koyoka soki kotamba incompréhension batialeka me bino mosuku boza kuna kokokende bafambi na bino respecte place ozomona bolamu yoka Nzambe nano ayina motu moko te mpe alinga motu moko mpe Nzambe ye alinga motu azotosa azosali ni azoyoka baza na reconnaissance. Donc aglisaka me azalaka na re me soki enkombo papa okobengaka ngai mpe Nzambe ntango ozokende kasi nini posa kozonga ezali bamosusu bakei posa ezali me Nzambe si atongi mi soki ozala mayele soki ofiza incompréhension papa porte se fonde Nzambe asuki mama likambo toza nango lelo bosenga mbula Nzambe afongola. Lelo problème tosala yango boni niko tokomela baetape tokomi na kati ya kasi eloko moko ekosalema te soki kotia bababolongo. Problème Nzambe esengelaki moto asenga po ntango moto akosenga ntango Nzambe akosalela ye kuna Nzambe akoyeba kuna moto kopesa Nzambe merci. Mais soki lelo Nzambe asali osengi te kozongisa mese mpana Nzambe ndenge ye bosenga Nzambe alokisa mbula na elanga na bino, bosenga Nzambe alokisa mbula na pays na bino, bosenga bomoni mete kosenga moko bato bato comprendre chaque place motu nyonso nasengaka meme na kati ya famille bamitu bazala meme na kati ya bamitu bazala mete bamitu bacomprendre niveau tokomi nini tosala. Quelque soit Nzambe azongisi motema na biso, quelque soit Nzambe azongisi motema me biso nde tokosenga me oyo mpe azongisi motema nani asengaka tomonaki esalemi me moto asengaki yango nani mpe apuisaki yango. Chapitre kosenga Zacharie chapitre 10 kosenga voilà tanga. Banda verset premier totanga komona Yesu. Bosenga na Yawe anokisa bino mbula na ntango ya kokona biloko. Bosenga na Yawe anokisa bino mbula na ntango ya kokona biloko. Ye moto abetisaka mbula ya bakake akopesa bino mbula monene ebongo elanga ya moto na moto ebota malamu. Amen. Mais soki osengi te problème oza nango yo moko senga sambela soki omona ezosimba te ndeko eza bapasi mosusu tozomona biso moko ozomona me kofandela alobi senga. Senga mbula ebeta na elanga mpo benediction ekota na libota na yo, benediction ekota na pays na yo, benediction ekota na kati ya ndako, benediction ekota na libota na yo, benediction ekota na mosala na yo. Senga yo moko Nzambe abeneli mosala na yo. Eza na misala tozosala, basalaire tozwaka eza yango te esengeli ozwa, eza bloke quelque part, eza na kati ya ndako ya incompréhension na kati mobali fale olongwa libala, me mobali wana aza mobali na yo, me demo akota na kati mpona koderangeka bino kati ya pays, monguna akota kanga. Maintenant soki tosengi te, Nzambe akofo, Nzambe ayebi koyebisaka Nzambe teke Nzambe ayebi, Nzambe akosala no parole wana, Nzambe akosala likango te. Sambela ntango okomprendre, fukama, senga Nzambe abeniri bamabele na bino, Nzambe abeniri mpe na bino. Yo mutu fo kosengela kaka vino te, kolia, komelaka, mpe fo kotalaka mpe fo kotalaka mboka ofandi. Eske mboka ofandi eza te? Eske mpe ofandi eza te? Eske mokonzi aza na pays na bino eza te? Eske ndako na eza te? Comportement ya mobali ozovivre eza bien? Comportement mwasi, problème mobali etali yo moko, problème mwasi etali yo moko. Ndeko, Nzambe asala motema mutu, Nzambe aza capable ya kobongola motema mutu, Nzambe aza capable ya kochanger motema mutu. Yo moko soki osengela mutu akokosengela oyo osiliki, otutuki, okobomi libala, okekanga mobali na mwasi, eske mopepo na koti nini na mbala? Mopepo elati mobali otu, eske motutu koseko mwasi asali otuni mopepo elati mwasi wete monguna, problème na ya blocage kaka. Senga Nzambe alibere boto, Nzambe akotela kati foyer na yo, senga Nzambe akotela kati libala na yo, senga Nzambe anokisa mbula na misala na yo ezala béni, eloko soki osimba ezala béni. Po misala ebele tosala eza biloko mpo nini eza ya kokoma te. Misala ebele tosimba eza na bénédiction. D'abord bamisala osimbaka opesa epana na Nzambe te. Misala osimba kopesa mpona ezala te. Misala mosusu yo moko okoti kobamba belelele na kati mosala, Nzambe akobénir yango ndenge nini? Senga mbula ebeta na kati po ete Nzambe abénir ya lelo. Toza na problème. Kimbangu olobi cinquième président yenda kofongola nzela, professeur 1900 biso na RDC tosimami na prophète Kimbangu. Tous les prophètes toza leader na biso prophète Simoki, mais alobi cinquième président yenda kofongola nzela. Sabi omoni nini? Tosala biso toyebi Nzambe nini Nzambe akosalaka te. Kende Nzambe asala dalebi akosala te. Esengeli biso tosenga, esengeli biso tosenga. Ngai nasesusaki molimo oyo ekunga, nazalaki na souci ya molimo, nazalaki na souci ya mpe makasi. 2007 Nzambe ebisaka Jacob: oyo osengi, oyo osengi naza nini? Osoki osengi te, Nzambe pesa suse nano, tala nano, okokondele mokonzi te. Mokonzi akofanda na place te, mokonzi ya mabe, soki Nzambe atindi te. Nzambe atindaka bakonzi mabe na bakonzi ma biso nde atialaka mikonzi basala biso pasi. Nzambe soki azongisi motema, akopesa bino mokonzi akoyokela bino, akopesa mokonzi akosalisa bino. Bino nde bosenga Nzambe apesa mabele, apesa mbula na mabele. Mabele oyo eza béni, mais Nzambe okete akobénir mabele enini ekanga bamabele nini? Mabele eza progresser te. Enini? Mabele eza na mazo nini? Tozolia te biloko eza na kati ya mabele. Mai na biso oyo yango, mai eza na biso ebele, tozolia yango te. Bambisi ezokola na mai, mais gouvernement asala ileti ya kosomba bato. Eza problème ya gouvernement te, ndeko. Nyonso esalamaka mpe eza gouvernement te, eza biso moko tozos'importer mabe liboso nani ya Nzambe. E biso moko mpe tozocomprendre te Nzambe alingi nini. Mpe Nzambe abloquer biso ono bambisi eza na osei, fale tolia yango ono bato basomo mpe tozomona te basala boye, mais exact ozali koyoka. Nzambe azatindela bino bamipaya. Mais ezokala na kati ya libota bino, bokotya mopaya na place te. Deutéronome 17, verset 15. Deutéronome 17, verset 15. Bokotya mokonzi na place, otie mokonzi place ya mokonzi. Félix aza na raison, oyo atelemi aza na raison makasi. Amen. Mokonzi na bino asengeli kozala moto oyo Yawe Nzambe na bino aponi ye moko. Bokozwa ye na kati ya bandeko na bino. Bokoki kotia mopaya azala mokonzi na bino ata moke te. Alléluia. Amen. Tala bakonzi baleki na RDC. Mais Félix akodefendre pays oyo ekozala te na moto ya ye. Mais ntango atelemi na koleka oya makambo atelemi tokokosokola. Mais soki nde ntango pays na bino eza na bamipaya, pays moyen ezala beni apres richesse ebele Nzambe soki abimisi yango nyonso bakobenisa yango. Omoni barichesse ya RDC eza bloke, ezobima mpona nini? Bamipaya bafandelaki biso tile toza commandement ya bamindele, tile toza commandement ya bandeko na biso ya bapays baza étranger, baexploite pays yango. Omoni awa na kati ya lokola bamindele be bamoni pétrole eza basi exploite pétrole wasimba awa na bakoko baor emonani malaki ebele pengene ntango baor eza nini ya baprofete mosusu babiloko ezokunga mpona nini? Bakonzi oyo ya mipaya mpe kofanda bino, Nzambe ebimisa richesse na bino. Esengela kati na bino mwana mboka afanda, eza interdit. Mais ta Nzambe apesaka biso mopaya afanda biso kozanga ko ntango boboyi koyoka beta Nzambe akokila bamipaya bakonzi boye bokomela komandema ya mipaya, bokozanga koyoka bapaya mpe okozolo richesse mpe ekomi mipaya. Mais lelo Nzambe azongisi misu depuis 2017, Nzambe azongisaki miso ya RDC. Makambo ebandaki 2017 na mboka Kinzambo, nazongisi motema, nasali retour. Mais liboso nayebisi yo nani azaki témoin. Premier likambo nasengeli Kaleme combien? Nani azalaki Kaleme combien? Soki oza na bobi tofali nani oyo aza koloba na pili toyei na Kaleme combien? Azalaki soki oyebi likambo batiaka moto akolobi te. 21 jours mpo kosala nini? Mpo kosala nini? Carême ya 21 jours fo korenforce mokonzi nyonso, ezala bonzambe, ezala na gouvernement Jacob. Carême 21, tous les mokonzi koyeba molimo na ekitaki ezalaki le 8 juillet na 2017. Etala mpe le même jour molimo soki le même jour ekufaka na ngenda akanga molimo, le même jour mpe molimo akanga eza nini? Ekolave yango bosokolo meme na kati ya église. Apapa soko boye kotosa awa osali nini? A siège opesa awa siège mabe ayepokisa meme 3 mois 4 mois vila yebi mpo mokendaka ntango okende koswana pene motu Nzambe oboyi. Mais ntango olimo okiti nakomisenga meta mponi Nzambe lo basenga, mponi Nzambe asala te po alingi asala alliance na moto azosenga. Ale tous les musiciens obloke bango, nayebi te soki nde nazokosa. Tous les musiciens na bino ya bonzambe mokili ale bloke bango, adeta tala mission, tala mission, tala mission. Musicien oyo aza musicien, bakonzi bakomesa ye mwasi na bango, ye nde apesaka pouvoir na bango, akende kozwa na monde aza démon. Tala oyo, tala miso oyo olinga, tala tout ebimaki, akomaki nyonso bloke esprit ya bamise nyonso. Ndefe soki. Amen. Bapuissance bakende kozwa na Niger na nzete, bokozala na Niger Kongo nzete eza na livre dekala bamaloba etumba. Alors tala gouvernement babongo meme wapi tokoki kodécouvrir mwana France na maison ya pays ale attaque. Ba bien-aimés, puissance moyen ezala susu. Eza te. 2017. Eloko elandaki carême ya 3 jours mpona épidémie coronavirus nazosokola moto. Ezeleki na soki nazokosa bato coronavirus elekaki ekobanda na Chine nazosokola moto. Elandi awa toyokota carême afo moto maintenant bana kotuba système ya Jacob carême ya 7 jours. Mais ya carême ya 7 jours ntango tokoto kuna tokodécouvrir bademo demo nani kombo Afrique Afrika solo demo asimba Afrique demo wana na 2000 2022 ezalaki mois de juillet tokodévoile demo na place ya bomama demo na boma na fleuve Congo demo na ye na sud Afrique Afrique sud nde nayelaki yango demo na auta na Chine ntango wana Mao Tse-tung ye aza kokuta na bape moto akutanaki ye nani akutana alekisi mobutu kasi demo wana biso bademo bazalaki te demo na pouvoir bakoko eza différent puissance mokoko biloko omonaka eza bademo te eza baesprit ya bokoko biso na eta toza kodore baesprit ya bokoko mais na bademo ezalaki bademo mpe na nzela ya mindele demo na ye nde aya kosege aza kolata drapeau ya rdc asege na fleuve demo wana Jacob lelo alibere RDC ezalaki problème tobeti 7 jours Jacob demo wana eloko motala encore 3 jours ale kobeta mbunda dernier jour kosali nini ta tozobima mbunda tobetako jour nyonso tobeta demo nani Afrika sol de mwana alibere akimi alingaki kima quel espace Jacob ale dekare moto elanda tokozomona o RDC kokomi komona bo nyonso todefendre RDC boyebi nani asengeli boyebi nani asengeli nani aza na professeur mais na lelo tomoni professeur mokimbango ekoki ke cinquième président meme ye moko azali ayebi lelo Nzambe akosalela ba idée Nzambe asala papa tokosenga misala eyalaka te mpe tokoka misala tokoza mpo wani batangi baze chômage eza ebele mpone bakompone mwa ezala Esengelaki tozala bomoko me tosenga bakompani le meme mindele babundisi biso le meme bato bayini biso bakotia biso bakompani kaka esika Nzambe achange mitema na baye kotia bakombe ekombe mpe misala ekomi ebele profesi na biso esali bango nyonso na bakenda bazonga an RDC ntango nakozongisa motema si napesi bino ebaki mpe bino nyonso bakozonga Lelo komona equipe ezali incroyable na niveau lelo mais eza prophétise na mokonzi wana kotya lokoki na si na kopesela bajeune na bino nyonso na kosala nini. Après RDC, à partir ya bajeune na bino, à partir kopambola kopambola bino kuna bapays nyonso bakozongisa lisusu valeur na kuna RDC tokote valeur na biso toteka yango valeur na biso esila lelo kongo eza motu bango bazoboma biso lelo bamatch babeti yango wana babeti bato boni kosepela te babaye kobeta barwanda wana kosepela te baye kobeta kongo mpona sepela un kongolo kosepela te baye kobeta poni lelo tozomonana eloko moko tokende toza na richesse na Afrique mobimba eza premier deuxième pays premier pays eza na richesse makasi me Nzambe abomba tokoma biloko pamba mponi kozanga ko beta biso Nzambe akoni biso toyaka esika po tolanda ozoleka te esika toza se na se quelque part totelemi totelemi tozotala nsima soki obimi na likambo bima mpe mais soki obimi likambo ozotala kosusi un jour osali nini. Mwasi oyo alongolaki moko boye na nzela après koma nete bakokolo mwasi olongola okokutana ye oleki na yo ata soki exact kopesika bino kosala okosomisa mpo na nini bolingo na esale ozopesika bongo. Soki obimi na likambo, fo kobima bi place nde kozokeba, place nde kozokeba. Awa Nzambe abendi bato po bakosala awa, akopesa charge po charge aza charge mokili, charge eza charge ya monde. Bakoloba livre ebele fale bino bosunga lelo balivre bozokosunga me bato mosika. Makambo bino bozo kopendre awa, bato mosika bakomi kosala nini? Eza awa oyo mosusu tinaka livre salaka boye. Angleterre bazosusa makambo, bino bozomona makambo pa kotanga livre. Nani azwa livre asomba ta yango? Mais un jour bokoza kutana moto aza ce soir eza na kisi na bino, mais yo moko oza kati esika oza omonaka otanga te, motu azokolanda na banini azotanga azoyebisa makambo makambo soni. Soki olingi likambo, kota profondeur, okomprendre yango kobombe. Mais soki olingi likambo, koti yango te, papa monguna akosali nini? Akobenda mpona okoti profondeur te. Tala, monguna aza mayele mabe. Ngaka na nasengo mbongo nasali azongopesa makanisi ndenge nini nazoteyaka moto ekomi yo moko papa teleki ngai oyokaka te papa teleka yo makambo azolata eza kutu na kutu na ma tozwi tele kosa nini. Mais d'accord, nazotikaka te. Mpona nini? Nazokoka bato soki ake ava na frappe mpe moto akosala nini? Akimiki mosusu mbango azomona. Nazotikaka moko, naboyi na bango, naboyi bazoloba te. Mais baoyo nalinga moye nasepela bakende. Nayebisi bino awa église esokomi, église esokomi, aboni. Est-ce que okotikala na madame yo? Église divisée moke, batikala nyonso bake bamipaya bakoremplace bamipaya bakoremplace. Soki oyoki, soki olingi kosalela, kosalela 85 wana eza bacharge soki 85. Yawe, oyokeli mboka na yo mawa, osilisi bowumbu ya bato ya Israele, olongoli mabe ya bato na yo, olimbisa masumu na bango nyonso. Otika kosilika, ozala kotomboka na bango lisusu te. O Nzambe obikisi na biso, bongisa biso, tika kokangela biso kanda, okosilikela biso ntango nyonso, kanda na yo okomela libela. Yo te moto oya kopesa biso kimia, biso bato na yango tokozwa esengo epai na yo te. Yawe, yaka kobikisa biso, lakisa biso bolingo na yo oyo esukaka te. Nalingi nayoka makambo oyo Nzambe azali koloba mpo na bato na ye. Yawe azali kolobela bango makambo ya boboto soki bazongeli, so bazongeli. Ya solo, ye azali penepene mpo na kosalisa baoyo batosaka ye. Nkembo ya Yawe ekoya kofanda na mboka na biso, bolingo mpe bosembo ekowuta bobele epai na ye. Bato nyonso bakomi kolanda bobele makambo ya solo. Wuta na likolo, Nzambe atie bosembo kati na mokili. Yawe ye moko akopesa biso bolamu mpe akolimbisa biso lisusu. Bosembo ekobongisa mboka ya Yawe mpe ekopela lisusu kati na mokili. Amen. Nzambe zongisa oyo nyonso biso, Nzambe azongisa nyonso oyo ya biso ekende. Moto kosenga nyonso tozalaki esika tozala moto poni carrément tozalaki sept personnes. Nzambe kozala sept personnes, il faut sept esprit kozala kati na yango. Tokabukaki baforce, tobukaki baforce ya RDC. Lelo banguna bazokota moye bakoka susu. Mutu nyonso asengelekela mpe azalaka na prophétie. Moto nyonso esengelaka likambo mpe azalaka nini na kosala motema moko soki okoti biso tosesusaki yango mpe tozala Nzambe azongisi motema na RDC. Est-ce que tozosenga mpo Nzambe asala biso oyo tozosenga? Est-ce que tozosenga Nzambe Nzambe azongisi motema na RDC. Nzambe apesi yo kosalaki mbango ndenge alobaki, est-ce que tozosala? Est-ce que tosenga pepele biso eza question. Psaume 86 verset 86 verset 85 bana 86. Psaume 81 verset 9 à 11, totangi na kombo na Yesu. Ekolo na ngai, boyoka ndenge nazali koloba mpo na bino. Bato ya Israele, soki boyokeli ngai, soki boyokelaki ngai, mbele Nzambe mosusu azali te kati na bino. Soki boyokelaki ngai, Nzambe na Nzambe mosusu alingaki azala. Soki boyokelaki ntango na ntango wana, Nzambe mosusu azala na RDC, mais toyokaki te. Tobengi mopaya, yango tobengi ebele kati na bino. Nzambe azongisi motema nini boso totelemi liboso, tozomona mwana ba Felix atelemi, baona bakende, mais biso tolobi nini mpo kosunga ye? Po te ye te banzambe osala ye mpo na kati ya telemi oyo mopaya moko te, bokotya mopaya na kiti ya mokonzi te. C'est raison, mopaya kopaya na kiti ya mokonzi te, eza interdit na Israel. Mais ye atelemi, mais ya biso tolobi boyela part na baprière, prière nde bokokoka te, mais biso tosunga ye. Soki tokomparanaki prophétie ya prophétie moki mbango, sino lelo tokomi oyo kozala prophétie ezalaki mbango, prophétie ezalaki, alobaki, mais tozwi professeur, tositia lekala kotia. Soki tokompanaka, sino tozala na lipote. Lelo tokomi biso combien? Psaume 81 verset 9 à 11. Psaume 81 verset 9 à 11. Ekolo na ngai, boyoka ndenge nazali koloba mpo na bino. Bato ya Israele, soki boyokelaki ngai, mbele Nzambe mosusu azali te kati na bino, mbele bolingaki kokumisa nzambe mosusu te, pamba te ngai nazali Yawe Nzambe na bino, ngai moto nakobelisa bino, ngai moto nabimisaki bino na Egypte. Botia mitema epai na ngai mpe nakotondisa bino na esengo. Oso tozongisa mitema na Nzambe, totya mabolongo na se, totya mitema epai na Nzambe mpo apesa biso esengo. RDC ezonga ndenge ezalaki, Kongo ezonga ndenge bango olobelaki, Kongo eza ndenge tozongi to biso nde tomipesa epai te. Nzambe afongoli porte, mais biso nde tokombana, tomipesa. Nzambe alobi nini na baprofete? Olobeli bo tozoka mpe ebele, baza ebele, mais toluka Nzambe alobeli baprofete mpe. Bon, même na Israël, Nzambe aza kolobela prophète, azaka prophétie, azoprophétie na ndenge na ye. Mosusu azoprophétie makambo etali bato, mosusu azoprophétie makambo etali église, mais nani azoprophétie makambo ya RDC, Afrique? Question place. Tozongela Yawe, tofukama, tosenga po ete olobaki na prophétie moyimbango ekokisa, oyo alobelaki kimba parole ya prophète na ekokisama. Boso mpe tosengi te nyonso olobaki na prophétie moyimbango ekokisama. Toye kopete mpo tonengilisaki Kimbangu ayekosala 3 mois seulement, asali biso moko te kopesa infiltré, bakange 3 mois, tokepesa rapport ke ye akomi kobikisa, kopesa bato maladi, babikisi bato. Ye akomi kosa 3 mois, bakange ntango olobaki ezali ti aza kosala bamiracle, esi akangamaki, aza na prison te, akangamaki, aza na prison race na biso moko. Ndenge bakangi mpe ndenge mpe RDC mpe ekangamaki, kasi santaki bango soki Nzambe azongisi, afongoli RDC. Esengelaki tosenga, esengelaki tozala bomoko, esengelaki tofo biso bino bana nabengi ezali bino bana Yawe apesi ngai bino, pesi kozala bilembo ya kati ya Israele, boyoka, bokende ngai. Mais lelo moto ya mokila nani azorespecte nani? Mwana mwasi awa, Nzambe apesi prophétie ya monde. Mpo nasali moto awa bomonaki moto ye Nzambe apesa tomoka bien, azodevoile nyonso ebombama na RDC, azodevoile nyonso ebomba na monde, mais atali mokili ye wana tolingi na tele bareso na makambo bino bana yawe apesaka bozala bilembo na kati bino oyo bosa ndako tokota matale mitema moto surtout lelo ndenge tokomi bato bakokomi na mongo eske tokosangana tosenga likambo eza moko ndenge mitema bato tokoluka makambo koluka biso moko bemosikela sosa ya ntango babaye biso teyaka bana losiliki ntango baye biso osalaka bana lozomona ntango lozokokosi tolobela bato okufa mpe tolobela bato baza chapitre ntango meme ester Nzambe apesi tokotula bato. Esaïe chapitre 8 verset esinga koza na bilema. Esaïe chapitre 18 verset, chapitre 8 verset 18. Ngai na bana oyo Yawe apesi ngai, tozali lokola bilembo mpe ndakisa na kati ya Israele. Bino nde apesi ngai na kati ekosalisa ngai te. Oyo awa azwi to ya koprofese makambo monde mobimba, bakopesa motu nde akosakaka te, asakoli, akomi koseposole ye moko na ndenge na ye. Respect badomo eza nango moto Nzambe adirijaka, asedirijaka moto akotela mosala, esengeli azala dirija na moto azosala nini, azodirige. Nga soki nalandi te, nazobela na kosambela bato, eske bato sino nano bakufi te? Nga nasambela meme naza malade, nde bana na reseau naza malade ya naza na bino soki obeli, mais osata ndenge ayebi kokobela basali na kuki otelema susu. Nzambe asiliki église, asilikili bino omoto nzambe asilo makanisi. Ngai na bana oyo Yawe apesi ngai, tozali lokola bilembo mpe ndakisa na kati ya Israele. Moto atie biso bongo ezali Yawe ya nguya nyonso, oyo afandaka na ndako na ye makasi. Yawe atie biso elembo ya moto aponi bino, Yawe nde aponi bino kosala mwakoyeka kovalere osese porte bino moko mpe boso koloba te nde bato tozwi tika tobimisa o mosusu toza papa mabe eza kaka ivyo kaka te, même fi comporte bozovivre ka defa bato devaka na ndako moli kosala nini, moli kosala nini, manque de vie de prière kaka oyo kozanga vie de prière. Soki tokende soki na Jean soki 5 na soki 19 na soki 19 wana azobangi te, kozanga vie de prière oyo eza malade na motu. Motu komi kolala komi ngulu, eza nzela masumu osali nini. Ce n'est pas ça que kozanga kolonga kati kozali lobi, non, kozanga vie de négligence ya vie de prière ozala po ete moto soki aza suna vie de prière te, baposa ntango baposa ekomi koya, baposa na makanisi, ntango baposa na makanisi eye, Nzambe atindi oloki kopungono tika makanisi ka wana. Nzambe po Nzambe afandaka motu, asalaka alliance na motu na mabondeli, mais mabondeli ekoya na yo te mpo oza contact na Mungu. Nzambe ozoka mabondeli kososose na Mungu. Nzambe osali nini? En principe e mosala na distance mingi mpena na motu asali nini. Mpona nini? Monguna aza na mayele mabe, monguna aza na mayele mabe makasi. Soki vie de prière eza tokungi yo makanisi moko ozaza ozamona mopika na makolo okozala kolobi ke bon eza fait église naleki na yango wana, mais soki batuni yo bi tosolaki na église, baraison valable moyen ezango ni Satan koti yo po otiki espace yo moko mpona vie de prière moyen ezala kati na yo, mais ntango ozwi raison. Okona kose trouver koma libanda. Tokalikaka nyonso batikaka na baza na posa kokozo. Posa ezalaka ekomi kilo soni. Moye tozonga susu. Eza te. Chapitre etikali kuna. Jérémie 10, verset 1 à 3. Jérémie 10, verset 1 à 3, tangi na kombo na Yesu. Amen. Bino bato ya Israele, boyoka makambo Yawe azali koloba na bino. Bolanda bizaleli ya bikolo mosusu te. Bomitungisa te mpo na bilembo oyo ebimaka na likolo, botika yango mpo na bikolo mosusu. Makambo ya bikolo wana ezali kaka pamba, bakataka baseleka na banzambe ya lokuta, bakataka baseleka ya banzambe ya bikeko. Bino bino Nzambe aza kati na bino, komi biso belese Nzambe aza kati na biso. Tolanda bizali ekolo mosusu te. Tolanda bakomportema ya bato mosusu te, po bilembo wana tomona kati na bango eza mpo na biso te. Makambo wana tomona kati eza mpo na biso te. Ono tika tolanda biso pantalon eza mode ezali bakokolo nani alata Baisraele bake na Babilone, bazali bambisi ba Daniel baba kolia bangombe. Kasi kalelo biso na bakoko biso moye totika kolia ndonga. Tala bamiselemi elateli me mpona kolanda ekolo mosusu, eske bakoko na biso nani kokolanda? Okolata elateli ya mobali te, kolatela eza interdit na Bible. Israel ezopekisa me yo Israel ozokenda kati etala bato sula ngai Deutéronome 4 nani Deutéronome 22 5. 22 5. Deutéronome 22 verset 5. Mwasi akoki kolata bilamba ya mibali te, mpe mobali akoki kolata bilamba ya basi te, pamba te bato oyo basalaka bongo basalaka mabe mpe soni na miso ya Yawe Nzambe na bino. Mwasi abimi mobali alati mobali ndenge alataka mobali ana Bible ezopekisa na Israel. Yo mwana Nzambe, libota eza moke na kati etonga eza masumu kolata ndenge moko na mobali. Nzambe asepara elatelo, Nzambe asepara yango. Me biso bele bapaze tozoautorize mwasi alata paze ndenge moko na ba eza interdit. Me mwa bapatro mpe bazolata nzoto ya mwasi libanda, nzoto ya mwasi me yango ebongisa première génération. Nzoto mwasi yango ebomisa première génération, nzoto mwasi ebombama. Baange bake kosokola bana basi bakosokola mutaka nzoto basi libanda, baange bakwei. David azokwei na nzoto mwasi, me tozopermettre basi balata David anama banzoto nyonso libanda mpe c'est bien un pasteur eza bien ya Bible. Mwasi bakoki kolata ndenge moko te na mobali. Bilamba mwasi alata mosusu, mwasi bilamba kolata mosusu. Awa Deutéronome combien? 22 27. Mwasi okoki kolata elati na mobali te, eza mikoto bisusu elati ya mwasi nde mobali alata eza interdit. Omonani mindele nayo bolanda ekolo te. Mwasi akoki kolata bilamba ya mibali te, mpe mobali akoki kolata bilamba ya basi te, pamba te bato oyo basalaka bongo basalaka mabe mpe soni na miso ya Yawe Nzambe na bino. Soni un chrétien ozokende na bilamba yango omoni sava libanda sava mais latala pantalon efungama mais pantalon ekangi nzoto mais kolati mosusu kozala to ezorefisaka nzoto nyonso ya libanda. Mais boyebi ke bana mibale bakosupporte te oza mwasi libanda, mais ntango bakololo na mwasi libanda okoyo po d'abord yo moko okosola na nzoto na yo mpe yo mpe mobali ozopermettre mwasi olata patron yo moko mpe mobali okesomble patron oyebi tozopose mwasi libanda eta mwasi balingi eta nzoto nazokumba libala eza nzoto na yo mobali mwasi akumba yo. Mobali akokosupporte te. Corps ya mwasi kosupporte eza na mibali basupporte mosusu kosupporte te. Soki lelo première génération ebe baparti ya makelaki na basi kosokola basi na pisi baza kosokola moto ya baange baluli basi bayekokwela basi yango molimo na kofanda susu kati na bato ya jeunesse na mona na makambo nazo. Ekolita façon bazo préféré kobomba nzoto, babombaki nini mambe, bazobomba nzoto, babombaki bakuso, babombaki nozolata pantalon nzoto nyonso mwasi ya kolese na kati ya pantalon yo mobali okozosi ndekitepa mokolo ekosala na yo mobali osombele pantalon boza nzela mosusu eza interdit soni na miso ya Mpona mpona nini bikolo tozolanda totango nini na chapitre nini olanda na bikolo toyende na chapitre nini? Jérémie 10, 1 à 3. Jérémie 10, verset 3. 1 à 3. Bolanda te bikolo wana po bikolo wana eza bikolo naza kuna te me ngai nazalaka te nde ngai naza na bino me bozotalaka bikolo mosusu. Mais là, na ngai nalingi yango te, bakomporte bino bozo komporte, nalingi yango te, mais ozo bakomporte wana ya mibali ya boya kokota kabisa. Mais awa kaliki mpe ezala fali toya lokola tokoma vraiment joie la mort chat oya kosala pratique kati sika biso ebele mpe tokozala na bacondamnation tozopermettre bamabe ndeko talaka mwana mwasi soki alati nzoto nyonso libanda na ntango na mpe esalaka nini mpe mwasi meme libala soki alati elamba ekangama na nzoto elati ya fete ezali elati ya eglise ezali elati ya ndako mpe ezali elati ya kati ya libanda mpe ezapesela kati elati. Mais le temps ozali koyebaka niveau nazolaki très différent. Oui, fête, c'est le pas fête yebele kolata mais tozotambola nzoto ozomona poso nyonso mwana mwasi. Soki oza kati esika fo evale, soki oza kati esika eza balinga soni liboso nani ya zwa nzoto, protege nzoto mpona kotireke bana mibali ya bato, mpona kotireka bana bato baleki batuna bote aparte yo moko ndenge ozokoto mama eske yo ndenge oza mobali, oza mobali yo ozwi eza kotoa mais ezwi ino ndenge olati yo moko obengi, yo moko obengi mpo nini ndenge alateli yo. Mais ntango oyebi so makambo wana obona koyebisa mobali na yo, ntango ete koyebisa mobali, mobali epesi ete soki tokobongisa mwana mo mobali yo mponi oluka ekali mwasi mponi koyebisa mwasi na soki comportement ndeko mobali omonaka fa kodokole makambo atalaka nano mwasi oyo aza na mondo te ayebana, mwasi oyo aza na mondo na ayebana nete yo moko nde osos'importe bazoyeba oza mwasi ya ndumba, mais ntango kotuna yo obende na trouble mobali awa omoni mwana mobali azotunisaka yo moko mpe mobali question ole kozala question yo oza mwasi libala ndenge mobali libanda ozwa moyen otoki fo problème soki omoni mwasi oyo biso des fois aza faible kokondana mobali ya bato te mwana mwasi ye nde moko ozofokolaka nini mais azodukila problème akosala problème babala mosu akobundisa mwana mobali tika mwana mobali bato nani aza awa ekona bala mwasi nayoka na porte kono mobali moko akela kotela na mwasi na bala kendaki mwasi bebi te nayoka te o mobali moko kwazela nzela tulena na koni natiro mwa asani yango biso moko tofongolaka baporte mpona ni elateli okolata te elati moko na mokanda eza soni liboso bolanda bizaleli te ya bikolo mosusu po bino boza baisraele biso to toza bakongole biso to toza race ya Kimbangu biso toza race ya Kongo Kimbangu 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 biloko wana te ezalaki na tana te tobima na makambo wana suka nzambe osolo.